Nzambe atinda biso na mokili tosalela ye, esengi tokumisa ye. Yango nde tokumisa, tobeti miziki koyembela ye. Ayebi na chaque jour, tongo poko, esengeli koyemba, kokumisa Nzambe, kopesaka basacrifice. Yango nde biso tokoma sacrifice ya koyemba mpe kosambela. Mais bango ezalaki na leta banyama na bango mpe na première génération na deuxième génération. Mais à partir ya alliance Seigneur Jésus, ekomi mabonza ya kosambela na koyembela ye. Yokani kaka bazoyemba, yembaka na esengo. Esa koyemba mpe ekataka, epesaka mpe guérison. Soki ozoyemba na kondima, ozokona baprière mosusu ezotouche, ozosenga, ozose délivre susu yo moko. Mais bazoyemba, oza kokangama, bazoyemba, ozokumisa kuna. Nzoka nde louange oyo ekitisaka baange, louange oyo ekitisaka molimo, louange oyo ekitisaka ebele. Ntango mosusu ozalaki na maladi, mais oyembi mpe maladi mpe esili. Ozalaka na esengo, ozalaka na volonté ya koyemba, ya kosala Nzambe, mpe tozala na volonté ya komipesa epai na Nzambe, kosalela Yawe, po ete Nzambe asepela kati na biso. Tolinga Nzambe na baintérêt te, po soki tolingi Nzambe na baintérêt, eza pasi. Église oyo, ndenge toza boye, soki biso nyonso tokoma presque ba 120 à 150 personnes, tokokaka. Mais baprof eza te, bamalade eza te, moto moto afanda ndako. Mokolo tokomona baépidémie ekoti, malade ekota, mpe oyeke a église ebatelaka, eprotegeaka. Omona église na place kofanda eza susu. Ntango olingaka Nzambe na baintérêt, bapasi, Nzambe banotindo kaka nini? Bapasi. Ntango yo afasalisa Nzambe, oza na pasi. Yo afakabla Nzambe, oza na pasi. Afa pasi okola ozanga. Ntango Nzambe elingi kosalisa église, kopesa baza po apate balaro kopesa mbongo, basomba kitoko, okoza nzoka. Mais moto mayele, nini nasala, nini nasala, nini nasala? Merci. Confession de péché, toujours faut reconnaissance de péché. Eloko esimbi biso, tokosi biso na bapasi, bamasumu oyo tosala. Semaine na tei makambo mingi, tokoti na barere, bloquer biso, kangi biso. Nga moko molimo yokosala deux fois successif. Bana baza na posa bakangwa, bana baza na posa mingi. Eske baresolaka masumu basala? Nzambe akopesa providence ya masumu, accomplissement ya masumu. Masumu elongeli biso pauvreté, masumu elongeli biso bapasi, masumu esali biso pasi. Yango maboni biso eza kokangama quelque part, po conscience oyo osala, esengeli osenga Nzambe alekisa yo, po ete Nzambe afongola porte na porte ezokangama parti oyo osala, porte ezokangama à partir ya masumu oyo osala. Alobi kobanga na kwenda na loboko Nzambe bomoi. Osoki lelo nakwei na maboko ya motu, Nzambe akokolimbisa masumu. Nakwei na maboko Nzambe, eza makambo soki tosalaka, tokwei na maboko Nzambe. Okoyebi, mais contrôle négligence, ozobotola baétoile, ozolonga baétoile Nzambe atya yo, ezokende mpona kozanga koyeba. Bachance na yo ekomi bloqué quelque part mpona kozanga koyeba masumu. Loboko na yo eza mokuse te mpona kobikisa bino, loboko na yo eza kokanga kobikisa te, kasi nzela na bino eza nyoka nyoka. Na teyaki dimanche passé, jour au jour okokumisa Nzambe, zwa motema, tiaka te sika eza interdit. Mama, papa, misala même masolo milai, même masolo ya milai ezali sur 58 verset 13, okomona yango. Ntango toya na kisi, longola baprojet nabima noki, nakende na baprojet. Eza masumu tosalaka. Toza na église, ofandi mpona mopaya na ye na kati ya ndako. Toza na église, tosali boyo. Jour oyo ezali jour ya kosala bakoko na bino, mpe ye moko apemaki jour oyo. Esengeli bakoko descendre bino nyonso jour oyo. Ezebisaka ntango Bible eza kokomama te, Nzambe apesaki idée na Moïse: chaque fois na poko afo kotiaka bamabanga, oturo bamabanga, bana nyonso bafandi babanga, banda koyebisa bahistoire ndenge nini Nzambe akotaki na niveau Israel, bafeli Nzambe asala, po te Bible ezalaki te kuna. Bana baza kobomba makambo Nzambe asala. Eske yo okotia bana esengeli mpe banzambe? Eske otindaka bana esengeli mpe banzambe? Eza na baparent mosusu bayebi nango makambo bana mosusu basala. Bapapa baza complicité, baparent baza complicité. Richesse nini okotikela bana? Yo moko ntango oza masumu, okobenda susu bana bakota nini? Mais quelque part Nzambe asalisaka mpo libota eza bloqué, Nzambe asalisaka mpo libota na ngai eza kokanga, mais nzoka nde eloko esepare bino na Nzambe ezali eloko esepare bino na Yawe, ezali masumu. Confusion de péché. Oyebi oyo nyonso osala, oyebi oyo nyonso okosala. Bisome ekuna lobi esengo na mutu aboyi kofanda place bato mabe bazali, kasi alukaka place ya boboto. Biso toluka bisika mabe, barelation ya mabe, barelation ozoseka na mabe. Mabe esali moto mosusu ekota, ozokokurase mabe oyo osali te. Otango oyoki mabe moto asali, osekeli yango, mpe mabe wana osali nini? Ezala mpe esika mosusu ekanga biso na bisika tokota na bato, tokota na basi, tokota mibali, tokota baesprit elata biso, baesprit ekoma konyokola biso, baesprit etufa biso. Ofela lisumu mwasi na bala eza lisumu compliqué. Lelo bato ebele ebebisi banzoto, bato ebele ekoti bamaladi, bato ebele ekoti banini. Mpona nini? Mwana mobali ata kosala milimo mabe, mwana mwasi ntango aza na milimo mabe, azwi baetoile no ekei, azwi bachance nyonso ekei. Kasi oza wana, Nzambe limbisa, fongola bachance. Ezala biso ebele bavie tozovivre yango te, esengeli tovivre bisika tokota, bisika tosala baalliance. Nzambe asepelaki na moto yakomona ntango yaki place Jean Baptiste ye: "Bobongola mitema, bobongola mitema, bosokola mitema na eboko ya mwana Nzambe." Kote mwana Nzambe okofanda motema soki osokoli motema na mwana Nzambe okofanda kati soki obongisi motema no te. Yango Jean Baptiste atili atelemi mitema bana bato. Jean Baptiste atelemaki mitema bana bato, ofongola nzela. Bafute pako baye balobi kozwa biloko na lokuta te, basoda mpe badekata eza kozala parti parti. Bana nyoka, nani atindi bino bokima mabe? Bana nyoka, nani atindi bino bokima na kanda Nzambe? Tokati esika Nzambe asalisa, Nzambe asokoso. Nzambe, bana nyoka, nani atindi bino? Nani abengi bino? Misisa ekomi na epaso, ekomi na sa nzete. Nzete oyo ekoti kobota mbuma malamu, sengeli esali nini? Okobota ndenge mbuma malamu soki babeka te, po mabe soki eza kati, okolinga bato mabe mpe kaka. Mutu soki aza mabe, alingaka mutu aza mpe alliance mpe nini ya mabe. Mutu aza na bolamu, aloka mpe alliance mpe nini ya malamu. Oyebi conscience ya oyo osala. Eza na masumu tosenga te esika Nzambe alimbisa, mais eza na masumu to mpe senga kuta mosala ya Nzambe. Masumu so ekokaka te awa ekuta mosala Nzambe, osenga kolimbisa. Nzambe limbisa, natambolaki boye, Nzambe asalaki masumu nyonso. Eza na lisumu moko epesaka, mais chaque moto azalaka tika eza lisumu na moko epesaka kilo. Lisumu wana yango un jour oloba na mosala ya Nzambe: "Nzambe." Po ete parfois lisumu wana mpe yango mpe bloquer bavie na yo, parfois lisumu wana yango mpe bloquer bana na yo, parfois lisumu yango ezocompliquer yo. Omona opesaka na yo oyo osala, ntango mosusu okanisa presque likambo nasala. Ntango azotemaka masumu moko na moko, akomi na place oyo asala. Nayebi te soki nazokosa, mais oyo osala, ntango mosusu na force okomi okosala mosusu te, mais dekamano bakwete obakwete lie wana ezali lie wana ezocompliquer yo, lie wana ezokosona bapasi. Ntango Nzambe akokisa lisumu eloko, ekoma neti kale liboso na. Ntango Nzambe akokisa lisumu, ekoma neti kale liboso na. Telema, lata neti bakokolo ndenge asalaka. Telemi: "Papa Nzambe, alimbisa ngai, nakoyoka soni te, nakoloba nyonso nasusu nakosa mosusu na masumu nasalaki. Kolo limbisaka." Oyo etushe afukami. Kolo, na masumu nasalaki, Kolo limbisaka, Kolo limbisaka, Kolo Yesu, awe awe masumu nanga selipuma. Topesi 2 minutes. Senga na se ya motema: Nzambe, limbisa mpo nasala kuta na botama, nasalaki bamabe ebele, masumu nyonso nasala, mais lisumu moko epesa kata be mibale. Nzambe, lisumu olimbisa ngai, limbisa ngai na négligence, limbisa na volonté nazala nona kosala bamabe, limbisa basacrifice mosusu nasala libanda epai yo. Nzambe, nasala yango te, natambolaki malamu te, natambolaki na ndenge ya kozoba. Papa, limbisa ngai nyonso nasala. Papa, limbisa nyonso nasalaki, nalebaki te, nasala ndenge na yo. Papa, limbisa, naza moto masumu oyo nasalaki, nakotekaki na bandako baganga, natushaki bana basi, natushaki bana mibali, nayoki bamasolo mabe, nayoki nyonso mpe. Mon frère, masumu ezali nie mobimba esimbi yo. Mon frère, soki te place ozali, senga, eza kale mobimba liboso na yo. Senga Nzambe alimbisa. Angelo compétition aza kati na yo. Nzambe, limbisa ngai oyo nasalaka, mais longolaka baposa, surtout jeunesse bazala, longolaka baposa oyo ekomplika ngai, longolaka baposa oyo ekumbaka oyo makambo apesa. Mon frère, moko tabotomakela kindoki bapesa, kopesa oyo bapesa yo. Nzambe, limbisaka, nabima na monde nyonso mabe, nabima na monde nyonso mabe, mais Papa, limbisaka, nabima na monde nyonso mabe. Papa, pesanga bonzambe, pesanga posa na yo, pesanga posa na yo, nawumela liboso na yo, nafanda kati na yo. Limbisa ngai, pesanga posa na yo, pesanga posa na yo, liboso na yo, naza na posa na yo, naza na posa na yo. Nzambe, limbisanga, longola na baposa, longola na makanisi, longola ngai na nyonso, limbisanga. Yango nakopesa moto, Nzambe na ngai, na kombo Yesu. Nzambe, pesanga mayele, pesanga sagesse, po nakweyaka nyonso, nakozanga sagesse, nakozanga mayele, nakozanga boyebi. Papa, limbisa, pesanga mayele, pesanga discernement, pesanga sagesse, pesa makoki nalonga monguna, nalonga nyonso mpoto. Nzambe, so na kombo Yesu, amen. Otele, bofandi. Senga mayele. Moto ya kozoba atimolaka libulu ye moko, azotimola libulu oko atimoli ye moko, mpasa nini? Akwei libulu, azotimola ye moko, kwela. Makambo osala, pauvreté koluka yo moko, makambo osala yo moko, ozolukela problème, kasi olambola osala nini? Nzambe asukula, asalisa bino, tokoti makambo ya pays.